Shalom, shalom peuple de Dieu. Bienvenue sur notre programme Abisso, chambre privée de prière. Et le monde angaï de konabino pasteur Philbert Dinganga. To pesinga me merci pour na ngolo auto juste mukonayelo pour na kobondra elongo. Programme oezara chaque jeudi à partir de 19h. Nous avons un programme pour Kobonda et Longo. Et pour aujourd'hui, quand nous sommes dans Bonde pour nos Zambé, tout ce qu'on a un programme, on est pas dans Zambé. Kobonda qui a un contrôle, bande bantusuka. Même l'exhortation de Goyoka et ton foi nabiso. Et ma bonne nabiso est exaucée. Quand tu Kobonda na commerce kiso. Tu bonde li. Papa nabiso na l'école. Nzambe na nguya, nzambe na bikamwa. Topesi merci pour toi nzambe malamu. Ozali nzambe oyo abongwani te. Nzambe oyo azali ndenge moko. Lobi lelo pe libembela. Nzambe oyo asali ko pe na se. Pe asalaki biso na image pe na ressemblance na ye. Na pokolo nzambe to reconnaissant. Na tango pesi biso. Plutôt pambolo pour la présence au quatre sika oyo. Au début de miso et pas battu par le sable la semaine comme le 4 na bango. Magi bande ko bakoza na musika banda ko na bango. Wanto sangani 4 na molimu. Tori ko croire que koro Yesu ozali no mona biso. To tikita mona maboko na papa. Mumusaka kamba biso bande pesuka. Nyonso to ko sala ka penser en gloire na yo. Na comment est-ce bonne bango. Amen. Merci bien pour notre côté sur programme ou la prière. Moi, au bon de la délivrance des hommes mauvais. Zambe akango la biso. Namaboka batu oya mauvais batu azamabe. Omo satana amema akatu mona biso. Zambe soka na posa sali kama malamu kama bomo na yo parce que ali nzamba za malamu asala malamu mona biso. Amemaka mutu. Mutu wangu yapo na kusunga yo. Zape moko na moyo unzamba tizaka. Tambu sa opesu makansi malamu. Tambu sipa kumema mutu. Mutu wana kuya na bomo na yo. Kuna kwa ajouter quelque chose na vie na yo. Ndenge mo satana. Pesu kalingo sali kamo na vie na yo. Alinga sali kamabe. Alinga frene yo. Alinga frene via bana yo. Tant que atinda ramote pana yo. Atinda ramote pana bato. Pour ta l'esprit, moi opéré physiquement boisate et sengatiser mutu. Pour te mutu na ya. A freiner les mususu. Oyo et senge sam na bomo na yo. A freiner les pambolo les muskat na famille na yo. Kat na libota na yo. Yamato bonde la nzambe. Akangola biso. Na ba wrong people. Bato ali malamu te. Bato esengite baza na vie na biso. Bato nzamba bongiset na plan na ye ou bakoza na vie na biso. Mais au moins satana amemaka. Na pembe na biso. Pembe mabot na biso. Pembe ba na biso. Pona opérer asala esenga sala. Na lingi oza la concentrer na pokelo. Poto kobondela epa na nzambe. Toko exercer autorité. Que rend personne se peut na biso. Que quelque chose ça na vie na nzamba kango la biso. Na kombo na iso kiso. Donc tant à mukana Actes apôtres chapitre 13. Actes apôtres chapitre 13. Actes apôtres chapitre 13. Actes apôtres chapitre 13. Donc on a verset 6. Actes apôtres chapitre 13 verset 6. Soit dans la Bible, on a yo, fongola Actes apôtres chapitre 13 verset 6. Alléluia. Dans le temps, on a commencé sur Christ. Et a ensuite traversé toute l'île jusqu'au Paphos. Il trouvait un certain magicien, faux prophète, juif nommé Bar Jésus. Balo na Paul ana Barnabas, ko balaki na mission na bango. Habitant a traversé qui va ville nyonso. Bah, il pardon.
bakomaki na papos mpe bamonaki bakutanaki na sorcier magicien mwana aki juif aki font prophète. Verset 7. Qui était avec les proconsuls Sergius Paulus, homme intelligent, ce dernier fit appeler Barnabas et Paul et Saul et manifesta le désir d'entendre la parole de Dieu. Le sorcier au Elimas au magicien oyo azaki na ndeko babengi Sergius Paulus oyo azalaki motu moko azalaki intelligent, azalaki mayele makasi, azalaki député ya mboka mpe moto oyo amanifeste azalaki na posa ayoka maloba na Nzambe, azalaki na posa azala sauve. Le désir azalaki kati na motema na ye ayoka maloba na Nzambe epai ya Paul na Barnabas. Mais bazalaki ensemble na Elimas. Elobaki Elimas azalaki associé na bazalaki ensemble na ye. Alors ta elongo ni esalamaki awa na verset 8 puis na biso boye. Mais Elimas, les magiciens, car c'est ce que signifie son nom, leur faisait opposition, cherchant à détourner de la foi les proconsuls. Ce que Elimas azalaki na esengo te. Tanga moni moninga ga pembe na ye, aza posa yoka maloba ya Nzambe, aza posa abungwana. Ye azalaki na esengo te. Abandi kotelemela Paul na Paul sobie Paul na Barnabas. Abandi siko kolongola proconsul député wana musika ya Paul na Barnabas. Alingi te moninga na mutu bazalaki na ye ayoka maloba ya Nzambe. Alingi te. Yana baki ba wrong people. Mutu azali wrong soka ye pa na vina yo. Akosopoze na maloba ya Nzambe. Aolinga te yoka maloba ya Nzambe. Aolinga te bango bayoka maloba ya Nzambe. Tango se komi tango ke l'église ya bengi yo nazo ya. Simplement composer yo oyoka maloba ya Nzambe te. Tango so bana bazan poso basambe la Nzambe, basala Nzambe. Mais moto oya azoko poser bango basala Nzambe te. Tango so yamba Yesu Kristo. Eze loko mozo tungisa yo. Oza poso na tika masanga. Oza poso na tika eloko o désir nzali. Mais wrong person akoya akolinga te otikama. Yaza posa o continue ndenge wana. Aza posa o continue na vie wana. Aza posa o continue na vie ya désordre. Aza posa bana ba continue na vie wana. Wrong person aza moto oyo azalaka animé l'esprit à sorcellerie. Parce que l'immense azalaki sorcier. Ameke molimo a contrôle et pas ya proconsul. Donc banako contrôler vie ya moto wana. Do alingite moto na sana malamu. Alingite moto yoka maloba ya Nzambe. Donc wrong person so ina via moto amemaka contrôle. Azo contrôler yo. Azo landela nyonso so sala. Seulement pour bloquer ou dipambolo na Nzambe et ko satina vina yo. Seulement pour empêcher bolamu na Nzambe et ko satina vina yo, na via mobile na yo, ya mwaso na bana yo. Mais na kombo na Yesu Kristo. Lokozo landanga lelo oyo. Makamu o Nzambe salaki epa ya Elimas et ko salama na vie en wrong person wana. O a mpesi pa Satana. O a tiki Satana tilize ye. Pour na ko empêcher bolamu na Nzambe et ko sambo monante et konsambo na vie na bana onte na kombo na Yesu Kristo. Nine saramaki verset 9. Bina biso alors Saul appelé aussi Paul, rempli du Saint-Esprit, fixa les regards sur lui et dit: homme plein de toute espèce de ruse et de fraude, fils du diable, ennemi de toute justice, ne cessera-t-il point de pervertir les voies droites du Seigneur? Verset 11. Maintenant, voici la main du Seigneur et sur toi, tu seras aveugle, et pour un temps, tu ne verras pas le soleil. Aussitôt l'obscurité et les ténèbres tombèrent sur lui, et il cherchait en tâtonnant des personnes pour les guider. Alléluia.
Verset 12. Mais les proconsuls, voyant ce qui était arrivé, crient, étant frappés de la doctrine du Seigneur. Moi, je me suis dit, de Paul au Atonse Molimo Santo, Barbie a fixé qui missionnaire et pas ya sorcier oyo. A fixé mission panaye, a rebi na eboye. Yo tondi samana espèce ba rise, wali rise. Wrong person, aza moto ali rise. A ki jaka rise sur pa aye panayo. A ko se manifeste loko la moto oyo, azo lukabula mona yo. Mais en réalité, azo lukabula mona yo te. Azo lukaputu plus yo ozonga sima. Tellement yo salo ke liboso, yaso ya pona ozonga so sima. Parce que azali utilisé par mon satana. Yo komona satana te. Yo komona molimu wana te. Molimu eza kat na ye, ezo utilisé ye po azonga so sima. Tellement yo salo sala pa ke liboso, yazo zonga so sima. Alingo zala kana niveau sana ngo, okende liboso te. Do atiza ka rise, atiza ka mayere mabe. De proconsul na barbi sorcier olimance pour yo tonda na rise autonda na fraude wali mwana ya diable ennemi ya justice ennemi ya bolamu nyonso tu okotika te ko bebisa ba voix banzela na Seigneur abisika oyo loboko na Nzambe ezali kona yo okozala aveugle okomona te pendant temps moko okomona moite babi maramoko molili ekweki na miso na ye akomaka aveugle amona kite pour natango moko pe aluki batu ba memaye na sima nango balobi proconsul andimaki maloba obate yakie pe tango monaki iloko esalamaki apesaki bo moyen epana Yesu Kristo. Bien mais wrong person apembe na yo soka zo mona makamisa za mazo sala kati mona yo abana ko konche ko bundisa yo abana ko empêcher yo bolam na zabe sala mbo mona yo. Mais ce que nous avons frappé na aveuglement, miso ya molimo ya sorcellerie ya mabe, ezo mona susuté ne au moins de grandes choses comme manifester quand vous mona yo, à cause de la surprise seulement, tama kamba ko mona sama. À cause de la surprise, à cause kamwa yo komi boy, venu changer boy, parce que maintenant ko mona tete nzamba zo sala bo mona yo. Yango sengi Nzambe a frappé ba mona na aveuglement. Miso na miso physiquité. Mais miso molimo o ya ténèbres o e monaka o ezo monaka ka fise monaka mo molimo o ezo sala bo vina yo miso na ezala frappé na aveuglement ye amonate nini o Nzambe azo sala vina yo ye amonate nini Nzambe azo sala kat na famille na yo ye amonate Nzambe azo sala kat na libotu na kat na mbano kat na mwasi na kat na bandeko na yo azala seulement surpris tant à mon ango kokisama na kombo na Yesu Kristo. Very powerful. Eza makasi makambo oyo. Eza nguya moli mosamte ko sala yango. Ya tole ko bondela lelo oyo. Ke Nzambe na nkembo akwa frappé wrong person yoso. Pembe na yo. Pembe na libota na yo. Pembe na ba na yo. Bazo tourner yo na foi. Bazo bala musika na foi. Bazo balabana musika ya foi. Mubala za posa sambela. Mais wrong person azo kangai. Mubala za posa sala Nzambe. Mais wrong person azo kangai. Bana baza posa ba servir Nzambe. Baba na ko sambela. Mais wrong person azo manipuler bango. Azo contrôler bango. Pote ba sala Nzambe te. Bana batonda makabo. Batonda makabo kat na bango. Mais eux la manifester parce que wrong person azo manipuler. Azo contrôle vina bango. Aligné ba kende liboso te. Azo bloqué bango ba kende sima. Ba kende liboso te. Bazala kana niveau ou bazale. Basala pate. Wrong person azo aligné ti o kende liboso. Aligné te. Ndenge sorcier oyo. Alinga kite proconsul. Ayo kamalo ba Nzambe. Alinga kite gloire Nzambe et se manifester d'abord mon proconsul. Azo tourner mo sika la volonté na Nzambe. Wrong person ali moto wazo tourner musika na volonté na Nzambe. Aibi koza na destinée. Aiki bana waza na destinée. Aibi ko plan Nzambe ki toko point na yo. Ya ko tourner musika. Azo balo yo musika na volonté na Nzambe. Azo balo musika na nzela na Nzambe. Esengi moto wana Nzamba kangula yo na ye.
Babitan Paul sur ce bazaki aveuglement atika ki mbaramoko prokosiri babia kendaki atiki tant ça m'a frappé aveuglement atiki moto so m'a frappé aveuglement aotika yo rompe so okenda otika yo akotika bana yo akotika pa zo mona eluka bango luke pa na zo mona osute eluka bango ya pour freiner ko kisama zo mona tato comprendre nzamba so abo mona yo akokende. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Santa Karabaseke. Place aux alliés, nous avons notre ensemble. Maintenant, pas pour la commune ensemble. Personne ne vous a même merci. Nous avons merci pour les âmes de la délivrance. Nous avons merci pour la plan qui toque aux âmes pour le sangai. Il y a plein de malheureté. Il y a plein de chimie, plein de sengo. Maintenant, nous avons ensemble. Nous avons Jérémie chapitre 29, verset 11. Nous avons prié. Wantu wango prier la conseil de boss nzambe wazo tango maiko ko bondi la pepa na nzambe boko tonda ka pe nzambe so ko bondi la langue banda ko bondi la langue Santa Karaba Sente mrende kerebe korobo sinda ndenderebe shia Karaba Sente kerebe indanda raba santa e karaba indo korobo mrondo robo sinda raba sente indanda raba santa karaba sente rebe Brende kerebe indo robo sinta. Endanda raba inda karaba. Sonto korobo. Yondo robo. Sinda rababa. Babaraba seke. Jérémie 29, 11. Chapitre, Jérémie, chapitre 29, verset 11. Car je connais les projets que j'ai formés sur vous, dit l'Éternel, projet de paix et non de malheur, afin de vous donner un avenir et de l'espérance. Projet on a bon ça pour un pour la libota na yo, pour la moissina, pour la bana yo, pour la bande qu'on a yo. Il y a des projets à paix, il y a malheur. Nzamba bon ça malheur pour notre nationalité. Ba projet n'est des projets à ma bête. Elle va projet à malheur, des projets à kimia. Pour te appeler ça yo, appeler son avenir et espérance. Banal bosso retourne ensemble. Pour un projet à malam pour la libota na yo. Pour na bana yo tonda nzalo za merci pour na projet za nyango pour na ngai projet ama bete pour na libota ngai projet ama bete pour na libota bana ngai mosi na bana ngai bande ko na ngai projet ama bete ya kimia avenir malamu je ko croire elongo na avenir so malamu tonda nzambe tonda mbongo ba ko tonda nzambe na komeso kiso Santa Karaba Senterebe papa na kombo na Yesu Kristo to pesio merci nzambe na kembo ozali nzambe malamu apa merci na projet na yo ba plan na yo pona tsina biso ba plan na pona ndeko so landa ngai papa yali projet ya mabete yali projet ya malamu projet ya kimia projet ya espoir ya espérance ya venir malamu na kombo na Yesu na meto tomboli yo to netoli yo to sanjoli yo ozali nzambe na bikamwa wali nzambe na elonga papa oya bongwanite papa o azali ndenge moko lobile embela papa yozo olingi biso mingi osala ka biso bolamu bongisa bolamu point na biso yo bongisa mabete bongisa malerte pona biso pona mabote pona bana biso to tondio nzambe to ko croire que nzambe obele ba projet na obele ba plan na yo yango ko kusabo mona biso yango ko kusabo bote na biso plan mo yi satana te plan mabete plan kimia plan venir malamu la espérance ya fitir malamu na kombo na Yesu Santa Karaba Sanda mrende kerebe sintaraba e andaraba sente mrondo korobo Santa Raba sende dinanda raba ikaraba seke korobo sindaraba shia e ndenderebe inda karaba sanda branda raba karaba saka tonda nzambe pona libota na yo pambola nzambe pona ba plan na kitoko ba plan moko merveilleux azango pona tsina yo azango pona tsina libota na yo na kombo na Yesu tombola nzambe wana netola ye ali nzambe malamu ali nzambe na bolingo yanda raba Santa Karaba mrende kerebe sinda karaba shia korobo sonto robo e babaraba senterebe branda karaba santa yindanda raba karaba iko robo sonto ko robo bebe rebe sente endenderebe branda raba ikaraba seke karaba senterebe. Alléluia. Gloire à toi Jésus.
Kose kotonda nzambe. Tomora mungongo tonda nzambe place ozali. Kozala 17 bien-aimé. Présence nzambe. Nguya nzambe. Elosala na kombo na Yesu Kristo. Bonde ya langue place ozali na kombo na Yesu Kristo. Soko bonde ya langue. Tonda nzambe ya langue. Yanda rabasaka. Karaba sente kerebe. Mbrondo korobo sindaraba. Endandaraba ikorobo sinta. Indandaraba sente kerebe shia. Ianda karaba senderebe indorobo. Karaba sente kerebe sinta. Mbrandaraba ikorobo sikaraba. Tobonde pananzambe. Tobonde pananzambe. Banzambe mutnos mabe. Ozali pembe na ngai. Oza pembe na libota na ngai, pembe na ba na ngai. Ozo kanga bango kopekisa bango. Bayoka maloba na Nzambe te. Balinga na nzela Nzambe te. Oza pembe na mobali na ngai. Pembe na mwasi na ngai, pembe na libota na ngai. Ozali wrong person singita za na vina biso. Ozo kampeshe maloba na Nzambe. Eko kusate bomo na biso. Ozo mpeshe bana nga basala Nzambe, basala Nzambe te. Balinga nzela Nzambe te. Papa frappé bango na aveglema. Bamona te Nzambe. Wazo sarakat na via bana ngai. Bazo mona te Nzambe. Wazo sarakat na libota na ngai. Frappé bango na aveglema spirituel. Miso na bango ya molimo emonaka. Ozo sala na vi na ngai. Na libota na ngai. Na bana ngai. Ezipama na kombo na Yesu Kristo. Bamona te papa. Aveglema ezo bango. Aveglema ezo bango. Bando bondi na kombo Yesu Kristo. Loba moto nyonso pembe na ngai. Monyoso mabe pembe na bana ngai. Pembe na libota na ngai. Wazo longola bango musika na Nzambe. Wazo frene lipambo na Nzambe. Bonamu na Nzambe musa bomona bango. Frappez bango na aveglema. Frappez bango na aveglema. Bakoma aveugle spirituel. Misu wana emonaka. Troisième œil emonaka. Ozo sang na vi na ngai, na bomona ngai. Na libot na ngai ezipa mana kombo na Yesu Kristo. Bando bondela bonde pa na Nzambe. Bonde pa na Nzambe. Tumbura mungongo bonde pa na Nzambe. Santa karaba sanda. Mrondo korobo sinta rabashia. Papa na kombo na Yesu Kristo. Wrong person nyonso. Moto nyonso mabe papa. Ouaga pembe na ngai. Pona kwa mpêché de gloire. Maloba no esana bomo na ngai. Pona kwa mpêché. Manifestation li pambolo no Nzambe na bomo na ngai. Frappé na aveglema na kombo na Yesu Kristo. Yamona te papa misala kitoko. Ozo sala vi na ngai. Ala surprise seulement na accomplissement na yango. Frappé moto nyonso wrong person. Ou azali wako s'opposer. Na molamu na emusi na bomo ya bana ngai. Ya mwasi na ngai. Ya bandeko na ngai. Ya peuple de Dieu kat na lingomba. Frappé bango na aveglema. Frappé bango na aveglema. Papa, agent sa monde à ténèbres. Rompi pro papa. Oya lingite a mon manifestation. De mon manifestation, papa. La gloire no kat na lingomba. Grosse bra chèche. Bana oba mon manifestation pour la mon papa. Frappé na aveglema. Bana frappé na aveglema. Ba mon ate papa. Ozo sala bo mon abiso. Ozo sala kat na libota. Ozo sala kat na lingomba. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Santa karaba santa. Mrende kerebe indorobobo. Sinda karaba sente. Bonde la place de bien-aimé. Baya frappé na aveglema. Moto nyonso. Oazo contrôler via bana yo. Wrong person nyonso. Oazo contrôler via bana yo. Oazo landela vina yo. Oazo landela via bana yo. Pona ko empêcher.
bolamu na nzambe monisama pona ko empêcher bano basalaka malamu nzambe frappé na aveuglement nzambe frappé bango na aveuglement bamona lisusu te na kombo na Yesu miso ya molimo mona lisusu te oyo ezosala na vi na bomoi na yo oyo esala na kati na libota na yo oyo esala na vi ya bana na yo na kombo na Yesu Kristo bondela bondela au nom de Jésus Santa Karaba Santa Sente Kerebebe Korobo Osinda moto azomela manipulation na vi na yo azo contrôler yo alinga contrôler étoile wana étoile ezo briller kati na yo don wana ezo briller kati na yo yalinga contrôler yango po e briller penda te po yo otobwamba te po yo keriboso te nzambe frappé na aveuglement nzambe frappé na aveuglement po liboto keriboso te po mobali na yo akeriboso te po mwasi akeriboso te nzambe frappé na aveuglement a frappé na aveuglement na kombo na Yesu Santa Karaba Branda Karaba Sonto Korobo Sindaraba Shia yo molimo na Elimas zara frappé na aveuglement na kombo na Yesu na kombo na Yesu Sende Kerebe yo motwari animé na molimo na Elimas ozo freiner bana nzambe bakeri bosote zara frappé na aveuglement zamba frappé na aveuglement na kombo na Yesu yanda raba saka karaba sente kerebe mrende rebe indorobo oyondo korobo sinda karaba koncheko bondela bondele pana nzambe yende kerebebe déclarer bali frappé na aveuglement déclarer bali frappé na aveuglement aveuglement na kombo na Yesu aveuglement ya nzambe frappé bango au nom de Jésus bakomona te ni nzambe azosala bomoi na yo bakomona te ni ezole kati na bolamu na nzambe nzambe azosala bomoi na yo osala kati na bana na yo bakozala suppressement likambo ekokisami na kombo na Yesu Sanda Karaba Yanda Karaba Sanda Rababa Korobo Sinda Brende Kerebe Sinda Rabashia E Karaba Sente Yondo Korobo Saka Motuan zali animé n'esprit à sorceler o alandela kayo tano sozi zemi yazo landela yo pote zemi wana ebima nzamba frappé na aveuglement akomona te tango yo komi na zemi yazo mona yango te ti akomona selema yo boti na kombo na Yesu nzamba frappé na aveuglement ye amona zemi wana te ayo akake nda sema yo boti na kombo na Yesu azana frappé na aveuglement place koko zala lisu wana emona te amona lisusu te kiyo na zemi na kombo na Yesu na kombo na Yesu Santa Karaba Mranda Raba Seke zamba frappé na aveuglement epanyo sanzali na kombo na Yesu Sondo Robobo Mrende Rebe Yanda Karaba Sinda Karaba Korobo Sinta Yendende Rebe Shia Mrende Kerebe Yindanda Raba Seke Korobo Indaraba Sende Nandaraba Santa E Andaraba Indo Korobo Oyondo Robo Sinda E Bebe Rebe Inda Karaba Sende E Nandaraba Saka Karaba Santa Raba Mranda Raba Mrondo Korobo Sondo Robo Sinda Raba Endende Rebe Indo Korobo E Andaraba Seke Kerebe Sinta Baba Raba Shia E Nandaraba Korobo Sinda Raba E Baba Raba Inda Raba Sende Rebe Indo Korobo Karaba Sente Rebe. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Papa to péché merci. Pesa nzambe merci. Tumbola komo na nzambe wana. Netola komo na nzambe na nguya. Kumisa komo na nzambe na bikambo. Azali nzambe malamu. Ali nzambe na nkembo. Papa to tomboli yo. Papa to netoli yo. Ozali nzambe na nguya. Oli nzambe na nkembo. Nzambe oyo abongwani te. Nzambe azali ndenge moko. Lobi lelo pe ebela. Lobi lelo pe libela ebela. Gloire ezongi pa na yo. Oh nzambe na Israel. Nzambe na Abraham. Nzambe na Isaac. Nzambe na Jacob. Nzambe alonga katango nyonso. Jehova Sabaoth. Gloire ezongi pa na yo. Aba merci. Na nyonso ekosala via bana yo.
Merci pour nos messages Koulouz. Merci ma clé sur qui se sopana. O karabasende. Mrende kerebe sinta. Gloire, gloire, gloire. Gloire à Jésus. Tombora komonaye. Eyanda karaba. Santa raba. Indanda raba indo korobo. Sente kerebe sende. Di babaraba indo korobo. Mrende rebe sinta raba. E karaba seke. Yondo korobo santa raba shia. Indanda raba santa. Yanda karaba indo korobo. Mrondo robo sita raba sende. E baba raba santa. Indende rebe indo korobo. Oyondo robo sanda. Baba raba santa karaba. E anda raba indo robo sende. E karaba sente rebe shia. Nanda raba sente rebe. Hallelujah. Tokena mukanya Matthieu. Toza Matthieu, livre à Matthieu, chapitre 15. Livre à Matthieu, chapitre 15, verset 13. Gloire à Jésus. Il répondit. Abraham Yesu a répondre. Il répondit. Toute plante que n'a pas planté, mon Père céleste sera déraciné. Toute plante qui n'a pas planté mon Père céleste sera déracinée. Amaruga nkolo Yesu. Arobi plante nyonso. Plante nyonso. Oyo papa nangai céleste a plantaki te ekozala déraciné. Tant musu kat na yo. Kat na nzoto na yo. Lemsu kat na makanisi na yo. Eza eloko moko ezoka tire rompu po bayaka na vie na yo. Bilobi na biso na mkana na 1 Jean. 1 Jean chapitre 6. Na kotango 1 Jean chapitre 6. Gloire à Jésus. Alléluia. Gloire à Jésus. Santa Karaba. Korobo Sinta Karaba. Verset 16 à 17. 1 Jean chapitre 6. Tu vois dans verset 15 à 17. 1 Corinthiens chapitre 6. Verset 15 à 17. 1 Corinthiens chapitre 6. 15 à 17. Ne savez-vous pas que vos corps sont des membres de Christ? Prendrai-je donc les membres de Christ pour en faire les membres du prostitué? Loin de là. Ne savez-vous pas, celui qui s'attache à la prostituée est un seul corps avec elle? Car, est-il dit, les deux deviendront une seule chair. Verset 17. Mais celui qui s'attache au Seigneur est avec lui un seul esprit. Donc, verset 17, moto o azo sangana Seigneur akomoli momoko. Babi moto o asangani na prostituée akomi penzoto moko na ye. Tangu muso sangana na moto sengo sangana ete. Le kolo komaki nzoto moko. Ozwaki loko moko kat na ye. Pe loko ezali kat na nzoto na yo. Lemso ezali kat na makanisi na yo. Ezoko atire rompu po pembeni na yo. Kolo Yesu ne kuluzu akufa pa na masumu na yo. Masumu na yo elimbisama deja. Ote kolo sa sopaki makila na ye. Essaye qu'on recevoir ango. Essaye qu'on repentir. Qu'on se repentir au sanzame. Manzame I'm sorry. Na ona saraki. Yo limbisama de mila passé. Na reçoit pardon masumu. Una ona saraki. Pe ko appliquer ma clé sur que son katambo yo. Pe to ko bondela. E loko nyonso. O mo satana. A mekat na zot na yo. O a mekat na zot na yo. Ezala déraciné. Ezala déraciné comme les sokiso. Ma mot na moli mo santo. Etumba yango. Mais alingi boso. Ko se repentir bo sanzambe. Quand on a recevoir. I'm sorry.
Merci. Na confessé yango. Merci na ko limbisa ngai. Na sengo limbisa parce que limbisa de la demi na passé. Limbisa nga pona le kambango. Limbisa nga nzambe na nkembo. Oso limbisa nga na reconnaître et sengi na se repentir bosna yo. Na reconnaître le sengi na se repentir pona yo. Bana ko se repentir bosna nzambe. Ame limbisa nga pona tsinango. Mama kila soki so peto la ngai sokola ngai. Na soki bo sengi o limbisi. Nzambe ali juste fidèle ko limbisa. Pe na ko purifier bino. Tubane ko bonda se repentir bosna nzambe. Bonde la place, bonde la commune, bonde la commune. Santa Caraba Sente, Mrende Kerebe Indorobo, Santa Caraba Santa, para tous se repentir au son de gloire, ne tamboli na biso de gloire, na contact na relation na qui a malamoute nzambe. Déjà qu'il bande à la volonté de papa, tous se repentir, de recevoir pardon de péché papa, na kombo na Yesu Kristo. Tu crois que kolo Yesu ne kuluzu. Asopaki makila na ye uma sinonso elimbisama wanto se repentir bo son zambe peto senga pe grâce ya kozonga suna nzela wanate ya kozonga su katna likambo wanate senga grâce te ma peso grâce na ma peso ngolu ya kozonga suna nzela wanate na ma peso ngolu ya kozonga su katna makambo wanate na kombo na Yesu bana ko bondela grâce nzambe recevoir ango recevoir grâce wana na kombo na Yesu papa tu recevoir grâce wana biso bana tu recevoir au nom de Jésus. Merci nzambe na kembo pona ko limbisa na kombo na Yesu. Santa Karaba Seke bondela sikoyo loba na kombo na Yesu Kristo eloko nyonso na zwaki kat na zot na ngai ewuteke pa na nzambe te kat na makanisi na ngai ewute pa na nzambe te ezo benga ba wrong people. Ezo benga bata malamu te bakat na vie na ngai. Pote comme moto ozali ema. Okoko benga bata malamu, okoko benga bata mabe. Soki makanisi ozali ya malamu te, obango benga ba wrong people. Tant makanisi ozali ya malamu, obango benga ba wrong people. Même ba wrong people bazali bango ko kende, okozo te bakei. Mais so makanisi ozali ya malamu te, ozomona ko benga ba wrong people. So makanisi ozali ya malamu te, yako salaka masumu, yako salaka mabe. Barong pibo ko yakata mona yo ona ko tindi ko kenanzela wana yoko bonda comme Yesu Kristo o nyo seli kat na zot na ngai o nyo seli kat na makanisi na ngai o ezali ya nzambe te ba ke plantation nyonso nzamba plantate kat na zot na ngai nzamba plantate kat na makanisi na ngai ezala derasina kombo na Yesu moto mo sonto etumba yango e pa nyonso ko zala kat na ba organe na ngai kat na makila na ngai ezika na kombo na Yesu Kristo. Ona zua ki eute kat na baboti na zea makila ezo seke na benga kabato mabe kat na ngai eza la derasine moto zikisa yango moto tumba yango na kombo na Yesu Kristo na kombo na Yesu Kristo na refuser komona ba wrong people bayaka na vie na ngai na refuser komona ba wrong people bayaka na vie ba na ngai na kombo na Yesu mota tumba eloko wana mota tumba point de contact wana ezo benda ba wrong people bayaka na bomo na ngai ngamwa libota na ngai na mwa famille na ngai abana na ngai ya mobali ya mwasi na ngai na kombo na Yesu Kristo eza na déraciner plantation wana semence wana eza na déraciner mote tumba yango mote zikisa yango na kombo na Yesu Kristo bando bondela bonde place bonde pare tomora mungo bondela Santa Karaba Sente mrende kerebe sintaraba yondo korobo sintaraba shia papa na kombo na Yesu Kristo semence nyonso oyo plantate na bomoi na biso na mabot na biso na bas na biso mibali papa na ba na biso de gloire ezala déraciner na kombo na Yesu mota muri mosonto ezikisa yango moto etumba yango semence nyonso papa plante nyonso oya yote nzambe kata bakora bana yo ezo benga ba wrong people ezali point de contact omo sata zo sal azo zwa pona ko tindika ba wrong people bayaka pembe na bango moto zikisa yango ezala déraciner pe moto tumba yango bina biso tie une flamme de feu libérer moto akata yo na zema maloba eba ko zikisa yango eba ko tumba yango na kombo na Yesu beme bonde la place ozale soko mo azali pembe na yo
si a loboko le na mwana yo bondela moto wana ezikisa eloko wana ezikisa likanisi wana ezikisa onyoso wana plantation wana onzama plantate ezika kati na ye etumba makati na ye na kombo na Yesu bado bondela okotia mutu mwabona mutu na yo moko waliko bondela comme na mutu wa mwana na kombo na Yesu Kristo sombana zali mwasa na pembe tia mutu na mwona mutu na ye bondela moto tumba yango moto zikisa yango na kombo na Yesu bako bondela bonde pa Nzambe sanda rabasaka karaba sente kerebe yondo korobo sindaraba sekerebe naliko mona moto na Nzambe nezo tambula kati na yo eloko ezali derasina ya kombo na Yesu Kristo eziki na moto na Nzambe papa na kombo na Yesu merci na moto na Nzambe eliko tambula kati na bana yo point de contact nyonso ozo benga ba wrong people kati na yo ezo benga ba wrong people kati na bomo na yo kati na libota na yo moto ezikisi yango moto etumbi yango moto etumbi yango na kombo na Yesu moto etumbi yango na kombo na Yesu point de contact kwenye ziki na moto na Nzambe au nom de Jésus au nom de Jésus makanisiwana makiaso kise petola yango esokola makanisiwana esokola yango na kombo na Yesu bako appliquer makiaso kiso bonne makiaso kise sokola yo esokola motema na yo esokola makanisi na yo esokola epurifie yo epurifie ma système à corps na yo epurifie ma système akila na yo banako bondela appliquer makila makila est capable de sokola yo bako misokola makila so appliquer yango fongola monoko appliquer makila fongola monoko appliquer makila na Yesu le sang de Jésus le sang de Jésus le sang de Jésus le sang de Jésus appliquer makila bomona yo appliquer yango appliquer mon vie na yo appliquer on kwa na yo na kombo na Yesu le sang de Jésus le sang de l'agneau randa karaba santa mrende kerebe sinta raba seke korobo sinda raba shia de baba raba yanda karaba santa ikorobo sondo robo sika bako makanse malamu ya kat na yo makanse Nzambe ya kat na yo na kombo na Yesu wa makanse wana malamu te lungwe au nom de Jésus makanse Nzambe ya kat na yo makanse bon Nzambe ya kat na yo na kombo na Yesu baba raba sende mrende kerebe sinda raba sekerebe korobo santa raba Dindanda raba santa, endenderebe shia, karaba senterebe, mrondo robo indaraba sanda, baba raba santa, denderebe indo korobo sonto, karaba senterebe, dandaraba sanda rababa, omrondo robo indaraba, denderebe indakaraba, karaba sente, denderebe indo korobo, sondo robo sinda, denderebe shia, baba raba santa karaba, oyondo robo seterebe endanda rabasaka karaba indo korobo sinta bako tonda Nzambe kumisa Nzambe praswali pambola Nzambe wana netora Nzambe zonsa gloire pa na Nzambe tombola komo na Nzambe pambola epote baron people Nzaba frappe mon aveuglement na kombo na Yesu Kristo tonda Nzambe pona makansu Kristo ezo sokola yo tonda Nzambe passe point de contact wana eloko nyonso wana Omo satan mekat na yo, o joaki, e ute pana Nzambe te, e benda kabaron pipo kat na yo, moto moni mo sante zikisi yango, e zikisi yango na kombo na Yesu, e tumbami na kombo na Yesu, tonda Nzambe, tombora boko na yo, bako tonda Nzambe, célébrer Nzambe wana, alléluia, gloire à toi Jésus, gloire à toi Jésus, gloire à toi l'agneau de Dieu, gloire à toi l'agneau de Dieu, te tomber yo papa, te adorer yo, te exalter, te acclamer yo, aux aliments mon Jésus Christ, les lions des tribus de Juda, l'étoile brillante du matin, l'alpha et oméga, le commencement et la fin, le premier et le dernier, la manne cachée, le prince de paix, le roi des rois, ô Karaba, Santa, la lumière du monde, la parole de Dieu, Korobo, Sika, Yende, Kerebe, sois glorifié, sois magnifié l'agneau de Dieu qui ôte les péchés du monde. Mranda, Karaba, Seke, oh la justice de Dieu, la sagesse de Dieu. Mrondo, Korobo, merci pour ton sang, le sang de Jésus, le sang de Jésus. Yanda, Karaba, Santa, Yende, Rebe, Indo, Korobo, Sonto, Korobo, Sintaraba, Le Babaraba, Santa, Yende, Kerebe, Indo, Korobo, Yanda,
Baba raba sente kerebe mrende yende rebe indo korobo saka karaba sente rebebe endanda raba mranda raba sita karaba korobo soto robo mrondo robo sinda ibebe rebe indo korobo sinda karaba sente endanda raba shia endende rebe indo korobo sata karaba sanda e baba raba sata raba Indandaraba indo korobo saka karaba senderebe e yenderebe indo robo sinda e baba raba sakarababa. Gloire à toi Jésus. Na kombo na Yesu Kristo. Yo bika na nzoto na kombo na Yesu Kristo. Na pameli maladi nyonso. Ezo tungisa nzoto na yo. Simba praso za maladi simba yango. Yo maladie, que soit comme na yo, na peso mitindo, si kanzo tabana nzambe na kombo na Yesu Kristo, bimati kanzo na bango na kombo na Yesu Kristo, wete nzoto na bango, ezali temple ya Molimo Santo, bika na makila na kombo na Yesu Kristo, bika na nzoto na kombo na Yesu Kristo, bika ya mikuwa na kombo na Yesu Kristo. Bika bana motot na makolo na kombo na Yesu Kristo. Tikate nguya lobiko. Nguya guérison. Eba ko tambula kat na yo. Bana motot na makolo na kombo na Yesu Kristo. Sois guéri au nom de Jésus. Sois restauré au nom de Jésus. Par la puissance du Saint-Esprit. Par la puissance du Saint-Esprit. Naiko pambe na mori munyo infirmité. Mori munyo ko oppressé man na yo. Atika yo, tika ye na kombo na Yesu Kristo. Sors au nom de Jésus de Nazareth. Na deke kimia kat na makansi na yo. Kimia kat na mandi na yo. Kangola mana kombo na Yesu Kristo. Bana oba kangola mana kombo na Yesu Kristo. Libota na kangola mana kombo na Yesu Kristo. Nguya guérison. Nguya délivrance. Et affecté na libota mba. Na kombo na Yesu Kristo. Na kombo na Yesu Kristo. Santa Karaba. Mranda Karaba Sainte. Banako recevoir ango. Recevoir le bikona. Tonda nzambe recevoir. Tonda nzambe recevoir. Na kombo na Yesu. Yanda Karaba Santa. Mrende kerebe sinto korobo. Indandaraba. Sente kerebe shia. Korobo indaraba sente. E baba raba santa raba. Mranda karaba sente. Indondo robo soto korobo sika. Yende kerebe sinta rababa. Na kombo na Yesu Kristo. Na déclaré. Eloko nyonso. Onzamba chekte kat na yo. Plante nyonso. Semence nyonso. Onzamba chekte kat na yo. Epa nyonso butaki. Ezali déraciner na kombo na Yesu Kristo. Pe mota Molimo Santo. Ezikisi yango na kombo na Yesu Kristo. Na makanisi na yo eziki na kombo na Yesu Kristo. Na nzoto na yo eziki na kombo na Yesu Kristo. Na makila na yo eziki na kombo na Yesu Kristo. Yo zali temple Molimo Santo. Ozali flamme de feu. Mota Molimo Santo wana tambola kat na nzoto na yo. Eziki sa eloko wana. We bendaka barong pipo pembe na yo. Ezika na kombo na Yesu Kristo. Wana elali déraciné. Ezika na kombo na Yesu Kristo. Par la puissance du Saint-Esprit. Si quelqu'un ma clé Yesu Kristo couvrir yo. Et couvrir le botambima. Na kombo na Yesu Kristo. Na déclaré rompu pour wana aller à frapper l'aveuglement. Na kombo na Yesu Kristo. Aller frapper l'aveuglement na kombo na Yesu Kristo. Atika au libre nom de Jésus. Kangola mana kombo na Yesu Kristo. Santa Karaba Sente. Mrondo korobo sinta. Mrende kerebe indorobo santa. E karaba sente rebe. Yanda raba. Ya karaba santa. Ye kerebe indorobo.
sondo korobo sinta, dindanda raba santa, e baba raba sekerebe, yanda raba indo korobo, sinda raba shia, karaba senterebe. Temo beaucoup dans le corporation ali. Zamba pambro na komo na Yesu Kristo. Zambe abatira na komo na Yesu Kristo. Zamba semelo lumino pa na komo na Yesu Kristo. Grâce à Zambe zali na komo na Yesu Kristo. Kimia kat na bota na yo. Shalom na bomo na yo. Shalom na bota na komo na Yesu Kristo. Na déclare zali molongi na komo na Yesu Kristo. Que la tête non la que au nom de Jésus Nazareth. Vous allez vainqueur, vous allez victime dans la communauté de Christ. Nzamba pambola misanga boko na yo. Onyo soko simba et prospérer. Kimia bomo ya bana na yo na communauté de Christ. Ndete bondeli bongo. Amen. Amen. To pamboli nzambe na tango to lekise longo. Gloire ezonge pana ye. Nzambe azali malamu. Pe to pambolo so Seigneur so merci. On a osé la connecter na poko elo na prière oyo. Nzamba pambola yo prière auto l'exala chaque jeudi libo sanzambe to bondelaka. Gloire ezonge pa na nzambe. To Seigneur ma membre nyonso Gospel Church dimanche auto kute na kit na biso à partir ya 13h. To za deux kits to bana 13h to 6h to kute na deuxième kit. So in la première kit babi batu ba koki comme tu ce matin aux les bandes to redu ba air on a deuxième kit au kota et puis au yelo mon abiso kobo samba ba règle ya social distance ce qui relata masque problème zate kobo santé ba bloquer no so pesa instruction par gouvernement et saint toto sango mais to kota ni mukolo na dimanche et puis samedi to za intercession biso à partir de 16h na Facebook. Pardon, na téléphone conférence. Téléphone conférence. Aux gens qui au quota, prier tous en chaque fois à partir de 16h. Dans ma part, on nous a connecté. Na communauté Christ. Bye bye, bye bye. Gloire à Jésus.